Mbote balandi émission Sans Tabou, napesi bino mbote banyonso bolandaka ngai. Eza nga kaka oyo boyebi, bomesana kolanda tout le temps, Afuta Sexe Sephora. Ngai eyo naza na bino su lelo na plateau, nayebi obetela bino lisolo moko ya kitoko mpona biso baa basi na bana mibali. Mais nalobela trop nde baa basi, mpo eza mpena conseil mpona bandeko basi. Lisolo ya yo obetela bino, nayebetela bino lisolo ya bapapa oyo basibaka basi na masoko. Nayebetela bino lisolo bapapa oyo basibaka basi na masoko. Oui, toboyi te kosiba mwasi na masoko, basibaka mwasi na masoko. Mais kosiba mwasi na masoko eza bien mpe eza mabe, mpo eza na baconvénient na yango oyo eyaka na nsima ya sentiment oyo biso toyokaka na nsima na yango. Ememelaka biso bamaladi, ememelaka biso bamakambo mosusu. Nzambe asali mwasi na mobali mpo basibana, oui, bien sûr, mais asali te ke mpo basibana na masoko. Masoko wana oyo tozosibanaka, Nzambe abi asali, basali biso nzoto ya motu, batie partie na partie na rôle nango ejouaka. Mais yo papa ozwa mama, obi te olongoli rôle ya libolo na oyo esalaka na nzoto ya mwasi, yo ozwi rôle, ozwi lifuni, okomisi libolo. Non, kosiba mwasi na masoko eza bien te. Neti mpo na ngai Sephora, kosiba mwasi na masoko eya bien te. Basala libolo mpo mobali asibaka mwasi na libolo, basala te mpo mobali akoma osiba mwasi na masoko. Ntango osiba mwasi na masoko wana, elukela ye bamaladi, ekoki kozokisa ye. Yo ozokasa ntango mosusu mwasi azolela mpo ayoka sentiment, nzoka te mwasi aolela mpo ayoka pasi. Bimo te nde naosiba ye boye, mwasi na nga mpenza azolela mpenza bien, azolela saka ayoka sentiment bien. Yango azolela te, ayoka sentiment te, esala ye nde pasi, esali mpena pasi, yango aolela. Mpo kosiba na lifuni, basala yango mpona osumba, basali mpo ebimisa nyei, basali te mpo ebanda kobimisa mobali abanda kosiba mwasi na lifuni. Basali mpona bongo te, bapapa na ngai. Excuse, basala lifuni uniquement mpo na kosumba, mpona kobimisa nye. Basaleli biso mpe libolo uniquement mpo basibelaka yango mwasi. Parce yo papa ozwi, okomi kosiba na mwasi na masoko, okomi kosiba mwasi na lifuni. Lifuni batie mpo nye ebima, yo okomisi yango libolo ya mwasi na yo. Mwasi azoyoka mpasi, yo ozokasa ta mosusu ndenge azolela bongo, azoyoka sentiment, ezosala ebe, ezozokisa boye te, aoyoka nde mpasi mpo ekomemela ye ya kozoka. Yo kasi azolela sentiment, nzoka te mpasi. Ekopesa ye mpasi na ndenge mpo asumba, ekopesa ye mpasi mpo avanda. Yango naye kolobela bino, basibaka mwasi na lisoko te. Oui, bato misusu, basi misusu basepela na bango kosiba, basibi na masoko, basibi na lifuni. Mwasi mosusu atrouva nango normal, aomona nango bien, ayoka ni sentiment mpo na ye, aomona yango bien. Mwa mobali ndenge aza na partout, partout na nzoto ya mwasi, partout, place nyonso otyaka likata na ye, ayoka sentiment. Place nyonso, même na katikati ya mabele na biso oyo, so mobali atie likata na ye wana, ayokaka sentiment, abimisaka mai ya mokongo. Ndenge aza wana, ata tie na litoi, soki atuka likata na kotisi na litoi, ayokaka sentiment, abimisa mai ya mokongo. Même na monoko ayokaka sentiment, mais na lifuni nde te. Na lifuni ya ayoka sentiment, azobénéficie, mais yo ozoyoka pasi, yo ozozwa malade, ozotika na bainconvénient moko ya mabe na nzoto. Yango moni na otelemela bapapa oyo basibaka basi na bango na masoko. Naboyi eloko wana. Lisoko basala yango mpo motu avandela, basala yango mpo motu asumba, batie lifuni wana mpo motu asumba, batie te mpo yo papa akoma kosibela yango mwasi. Bino mpe bamama oyo bolingaka ke basibaka bino na masoko, oui, eza nango mabe te mpona bino, bosepelaka nango, bomonaka yango bien, mais boyebaka eza na bainconvénient nango. À la longue okobela bapota libumu, à la longue okobela bahémorroïde, okobela banini, bamaladi. Omona kaka oh, nga kutu nde na benisi na nga ebimaki libanda, nde naza boye, nisi na nga evimbaki, nde naza boye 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 boye. Yango naye koyebisa bino, bolingaka te basiba bino na masoko. Nzambe asali libolo, place sentiment evandaka. Place sentiment evandaka eza nde na libolo. Papa, siba mwasi nao na libolo, siba ye mpena na libolo. Mwasi sentiment kosibaki eke ozosiba mwasi, mwasi ayoka mpasi. Non, eza propre te, eza bien te. Wana eza kopesa moninga mpasi na place ayoka sentiment, ma azoyoka mpasi. Papa, yekola kosala mwasi no na sa makolo, sala ye na siba mwasi no na sa makolo, siba ye na libolo, kosiba ye na lifuni te. Lifuni eza uniquement batyango na nzoto, ejouaka kaka rôle ya kosumba, ebimisaka kaka nyei. Jamais lifuni ebimisa mai, jamais lifuni evexa. Yo nde oyoka sentiment mpo yo nde oza mposo obimisa mai ya mokongo, mais mama azoyoka mpasi, mama azozwa maladi, ezobakisama maladi likolo ya nzoto. Papa, il faut kosibaka biso, bosibaka biso na libolo na biso. Important, libolo eza important na nzoto ya mwasi, eza na role nango uniquement, role nango eza kaka basibaka yango ndenge eza wana, eza na role nango kaka fi basibaka yango. Libolo nde eza wana, ya na role mosusu te joua na nzoto ke ozwa tika role eza ya kosiba, ekoma okoma osiba mwasi na masoko na ndenge nini, eh? Na ndenge nini, na ndenge nini? Papa, siba mwasi na wana se makolo, siba mwasi na libolo, balusa mwasi na mpe na libolo, ozwa mpena libolo likata na wana tout son mpe na libolo ya mama, mpena mama asentir yo ke otutisa ngo na lifuni, okotisa ngo na keto nyonso na lifuni, mama azwa pasi, ayoka pasi, ayoka pasi, nzoto ekóma na maladi mosusu, eh, eh. Boya bongo, boya bongo mpenza, nasengo pardon papa, boya bongo, yeba kosiba mwasi na sa makolo, siba mwasi na sa makolo, siba mwasi no mpena ya libolo mpenza, balola ye mpena bien, ningisa ye mpena, ayoka mpena, asentir ke oui, azalaki na papa, ke oza na mwasi na mbetu, ozosiba mwasi na lisoko, ozosiba mwasi na lifuni, mwasi azoyoka pasi na mpesa okesenga. Natelemeli mpena eloko wana, naboyi bino. Conseil mpena napesa bino bapapa, botika kolala bamama na masoko, eza propre te. Oyo nazalaki nango nayaki kolobela bino atake conseil, nayaki kopesa bino bandeko na biso basi mpe bandeko mibali oyo bolingaka kosiba basi na bino na masoko. Nayebi tosiba ye na sa makolo, siba ye na libolo, tika kosiba mama ya lisoko, ezomemela biso bamaladi, bapota libumu, bahémorroïde, ezoyela biso na basanté. Yango nayaki kaka koyebisa bino, bino bayela ngai nyonso, bolandaka ngai, bolingaka ngai, mfuta sexe na bino, nga mpe nalela bino fort. Nayebi ke bobenga, nayebi ke bokoma na WhatsApp, bokoma na Face, mais bozwa nga te. Nakontinue kaka koyebisa bino ke naa na telefone te, na nanga na telefone te. Oyo aza mposa na nga, benga nga numéro na nga normal, tosolola na yo. So mpe oza mposa osombi na nga telefone, benga nga kaka na numéro na nga normal, ozwa nga na minute oyo. Ata kobenga na Face, okobenga na WhatsApp, na répondre o te, mpo naa na telefone ya WhatsApp te, naa likoni na osalela. Nalela bino trop, banyonso bolinga kolanda ngai, nalela bino trop, trop, trop. Équipe technique na ngai mobima, biso bino bambote, bambota trop, bozalaka mpo image oyo so ebima boye, eza grâce na bino. Yango napesi bino ngai bambota trop, bisous, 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 bisous.